Mosungi malamo za selo za Mosungi malamo za selo nzambe na mawa Mosungi malamo za selo papa malamo Yawe tene tola nani mosusu soki yote Yawe toto soki yo soki yote papa malamo Ozali nzambe na mawa papa malamo Ozali nzambe na bibele papa nzambe na bikamo Mosungi malamo za selo Oh nzambe na mawa Obongi na lokumu na masanjoli Ozali nzambe kati na bato papa Obongi na lokumu nzambe na bibele papa mala Obongi na lokumu nzambe na bibele papa Na detoli kombo na yon nzambe na bibele Ozali nzambe na mawa papa mala Ozali nzambe na bikamwa mosungi malamu papa mala Na detoli kombo na yon nzambe Na detoli kombo na yon mosungi na Israel Na detoli kombo na yon papa mala Ozali nzambe na bikamwa papa Mosungi malamu ezase yo papa Ozali nzambe katina bato papa mala Na tombo likombo na yon lombe mobile Neto mana yon pona pe mana bomo Neto mana yon pona makaso pe singay Neto mana yon Mosungi malamu ezase yo papa mala Na neto liyo nzambe na mawa Kumisama na yon zambe katina bato Mosungi malamu ezase yo papa Obongi na lokumu na masanjoli Na neto liyo papa malamu Na neto liyo nzambe katina bato Na neto liyo mosungi na bibele papa Na neto liyo nzambe na mawa Bene me sambe la Bene me na zana poso fongo la monoko Na yo webi sanzambe neto ma Na zana poso fongo la monoko Na webi sanzambe kumisama po na pema na bomo Na zana poso webi sanzambe ya we Tala basusu bazangi bana mengo pesinga bana Neto ma likola bana nangai Bene me kumisansa mboe pona nyo sozo sala na vina yo Ebe laba zungo luya kobota bana teme yo boti bana Ebe laba zungo luya kokoma netazini teme yo netazini Yaya neto lanzamboyo Neto lanzambe pona bolingo na ena vina gana yo Neto lanzambe pona nyo sozo sala na vina gana yo Yenda zali nyo sona gana yo Yenda zali mobateli na gana yo Soki ya salite mosusu azate Ayo kayomba wane tola mana ye. Mosungi malamu ezase yo. Bene meyoka. Zamba zo pambo. Apambo la yozo sape la bia. Bene me nalingi mwa dute zala mwa moko. Oko banda ko souvenir. Oko banda ko se souvenir keno. Na komena ba mwa moko beme. Tangu na komina mwa dute nyoso yange sanjaki. Bene me. Laisse-moi te dire, Jésus-Christ était à la fête, Nabaye Kolinaye. Mais la présence de Jésus n'a pas pu arrêter que le vin ne puisse pas terminer. Atala qui présent à la fête, mais ma tangesi. Ben, mais par là, je voulais te dire quoi? Tu peux être avec Jésus-Christ, mais tu peux commencer à manquer certaines histoires. Mais comment Zanga Bilo Moussou, mon Christ, Zanga Ate? Mais, et c'était la manière dont ce sangango n'est le moulin zambé na vina yo. Le colosanaye, et ce garantir, récite moko na vina yo. Jésus était là, mais, comme il était là, c'est terminé, mais il y a Zala qui wana, abongola qui m'a vino. Ben, mais je voulais te dire ceci. À Cana, Jésus-Christ a transformé l'eau en vin. Ce matin aussi, na zana po zamba changer vie na yo. Là où il n'y avait pas le bonheur, zamba komisa bonheur. Là où il y avait des maladies, zamba pesa kimia. Là où il n'y avait pas si, zamba pesa kimia na motema na yo. Nous souffrons dans ce monde à cause de notre étoile. Tous ceux qui souffrent dans le monde, dans les États-Unis, dans le monde, et bien là, Christ. On a bétoile tout ça nango. Parce qu'on dit, il n'y a pas de bonheur sans douleur. Et ça n'a pas cité, et ça n'a récité été sans douleur. Bien aimé, David n'est pas comme un roi, et c'est là le canon à moment où il y a préparation, il y a beaucoup de zinaye. Amen, amen. Joseph n'est pas comme un konzi. Il fallait le canon à moment où il y a monté ma mère, mais il n'y a propre. Moi,
Ils ont un nouvel départ à Yona Christ. Moi, oh, ils ont moi, moko, okobana ko raisonner Zambé. Na komaki na moma moko boy. Mais na belle la kyo yanola kingai. Benembe, la grandeur de notre problème détermine aussi l'élévation. La grandeur qui sera notre élévation. Ce qui te suffit, toi, na vie, benembe, yebango teno, récite na yepe ko salamounene. L'auteur d'un bâtiment est déterminé à la fondation, nango. La manière dont on la fondation. Sa fondation, nango, sa moulaï, c'est que t'as jipé aux alamoulaï. Et ça n'est pas mon nanga na yo. Ce qui te oumé les mingi na poissi, et ça les mêmes manières peut-être que oumé la na kibokunzi. Et si qu'on s'allie na sana po, so tcha makani, sinon na oye sika. C'est un zamba yo kayomawa. Moi, la moi, nouvelle départ, on a Christ. Mabu chose la moya timba makambo ya simba kitena ba mwa passé. Moya sala momo ko bonera ngana yo. To sambeli na kombo na Yesu. Leta zambe na bikamwa papa malamu. Ya wena tongo lelo na za so changer vie na ngai. O changer identité na ngai papa moyo. Esala moya une nouvelle départ ya ngana yo papa. Moi, c'est la moi qui a départ à Malam, Mangana, yo, papa Malam. Moi, c'est la moi qui a départ à Kito Kongana, yo, mon sang. Papa Malam, le Seigneur, c'est un peu de ma voix, le même bal. Yawana, c'est la poste à changer, finalement, changer l'identité, nanga, Yahweh. La manière de changer qui l'eau, et comment qui vino, nakana, Yahweh, changer l'identité, nanga. Yahweh, changer peu, finanga. Yahweh, changer peu, yanga, yanga, yo, c'est Koufaki, papa. Yawe nyoso yanga na bubi na bebi saki to na bundi saki na bamwa pase. Yawe zonge langa na mwa oyo mobateli. Yawe na sengete mwa weza la mwa moko malamu yanga na yo papa. Eza la mwa moko na kobongi sa relasyon na nga na yo lombe. Eza la mwa moko ko salote nga na developpe na bokonzi na yo papa. Na developpe na konesensi ya Kristo mobateli. Yawe zambe na bibele sese yo. Il n'y a pas un autre Dieu que toi, mon bâtiment, il n'y a pas un autre Dieu que toi, mon centre, dans Israël. Mais le meilleur, il y a un Zambé, moi, c'est la moi, une nouvelle départ. Il y a un Zambé, moi, c'est la moi, mon coeur, la bénédiction, la vie, dans Gaï. Mais jusqu'à quand il y a un côté de ma soumou. Jusqu'à quand il y a un côté de ma paix. Jusqu'à quand il y a un côté de ma cambo, ma casse. Seigneur, ça me moi ouais, ça la moi une nouvelle départ. Seigneur, ça me moi ouais, ça la moi mon coco côte en puissance. Seigneur, ça me moi ouais, ça la moi mon coco élevé comme bonayo. Seigneur, ça me moi ouais, ça la moi mon coco tombe la comme bonayo. Accompagne la colombe la sonne na fina yo. Sambe la fongo la monoko na yo leva. Fongo la monoko na yo tombe la yo. Fongola monoko na yo yebisa nzamba yo kayo. Mwana oyo mweza la mwamo kwa nduve depa. Mweza la mwamo kwa kotombo la kombo na yo. Mweza la mwamo kwa kopambo la kombo na yo. Mweza la mwamo kwa kotombo la kombo na libosaba konzi. Osali nzambe na mawa. Na tombo liyo ya wena bibele. Yawe mwe salamu ayi nufele de faranga na yo. E salamu ayi mwoko benediksyon angana yo. E salamu ayi mwoko elevasyon ya vina ngay. E salamu ayi mwoko elevasyon ya bomo ina ngay. E salamu ayi mwoko elevasyon po na vina ngay. Oh, nzambe na mawa. O sali nzambe na vipele. Lebele mepa ina yo. La poussée de la sonne à la samba, tu samba, tu yud. Mais la samba, la yamisa, la samba, ta langaï. Yawa, moi, yo, pa, tchotikala, na passe. Passe, na nga, tchotikala, na moi, passe. Na sana, moi, na banda, départ, na yo, ya. Na sana, passe, moi, na banda, départ, na yo. Na sana, passe, moi, na banda, alliance, sika, na yo. Moi, on a ça n'a pas ça, on a un autre coup fait que c'est quoi. Mais le Sambela, Sambela Zamba Yokayo, Sambela Zamba Yokayo, Sambela Zamba Yokayo,
Sabele zamba yoka yo. Osa zamba na mawa. Namona tembo sabele mepo ina yo songa na pasi. Namona tembo sabele mepo ina yo na mikumba songa na kolela. Osa zamba ya tango nyo. Osa zamba ya lele pe libela na libela. La belle me paye na yon zambé na mawa. O bon yuna lokumu ya wena bikamo. Hey! Ya lala yoka ngay. Ya lala tala fina ngay. Ya lala tala posi na ngay. Tala posi ya mama uyo. Tala posi ya mama zola ndaviso. Tala koltambola na ye. Tala fina nyeko zome misango. Tala bomo ine ndenga zome misango papa. Osa zambe na bibele. Osa zambe na bikamwa. Osa zambe na bomo oi. Osa zambe na bikamwa. Ya wena bikamwa. Senga yako pesa yo. Belala yako yoka yo. Son oreille n'est pas courte pour ne pas t'écouter. Sa main n'est pas courte pour ne pas toucher Yahweh. Oh, ça les aime dans ma voix. Yoka. Yoka. Aux autres, ça me l'a bien, ça m'a pas m'a yo. Bien-aimé dans le Seigneur, je voulais te dire ceci. Proverbe 16, verset 3, et le bête. Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets. Yata on a pour la copie ce yan. Peut-être bandaki business mocha ki nzambe libo sote. Peut-être bandaki ba dossier na yo cha ki nzambe libo sote. Peut-être bandaki loko moko songolo pa ko cha ki nzambe te libo so. Mais ya le bete présidente moi tes projets. Na za on a pour la copie ce yan. Na tongo Seigneur te bien aimé dans le Seigneur. Recommande nzambe. Recommandez Nzambe ba projet na yo. Recommandez Nzambe ayoka yo mawa. Recommandez Nzambe nyoso ya yo kufa kese kwa. Recommandez Nzambe ba projet na misala na yo. Pamba te soki apesi makasi te mosusu azate pona kopesa. Bien-aimé dans le Seigneur, il n'est pas un homme pour te mentir. Bien-aimé soki moso mokila lobea tombola yo. Ako tombolo na dimension te la longueur ya maboko na yo. Mais ceux qui ne savent pas bien tombola yo, ako tombolo à l'infini. Yango na Seigneur bien-aimé dans le Seigneur na moma oyo. Senga nzamba tombola yo. Senga nzamba ba prochaine kende likolo. Ba prochaine yo tombama, ba dossier na yo tombama. Et si ka sala ki nyoso sala ki akokangama, nzamba tombola ngo. Kote nyoso misala me kangama ki nzamba tombola yo. Kote na somoto kanga kiba nyongo na yo, zamba tombo la futango. Po ya lobi présente moi tes projets. Recommande à l'Éternel tes projets, tes œuvres. Na Seigneur recommande Nzambe misala na yo. Recommande Nzambe misala na yo. Recommande Nzambe misala na yo. Disa Nzambe, souviens-toi de moi même na offrande na chaka. Mosala na nge tombo ma. Continuez sur la salle qui n'a pas si nous avons salé l'angabikam. Pensez-moi, tant que nous sommes tombolinga, à quoi tombolanga na dimension ma boko na yeu. Car si ce qui est le bien tombola, à quoi tombola l'infini. Bien-aimé, en Dieu, il n'y a pas de bonheur sans douleur. Mais ils sont comme mimi kumba ne pas na yeu. Il y a zawana pour la courir exaucer ma problème na yeu. Amen, amen. Na Seigneur, si qu'on recommande ma projet n'est pas Nzambe. Recommandez misala n'est pas Nzambe. Recommandez si qu'on n'est pas dossier n'est pas Nzambe. Nzambe, recommandez mon libre soin Nzambe. Nzambe, t'as là ma dossier n'a pas eu sa solution. Nzambe, t'as là mon salaire n'a pas eu sa promotion. Nzambe, t'as là côté de ce yangé kangama qui Nzambe tombe l'angai. Te Nzambe, na tombe na Yesu Christo. Yahweh Nzambe na bikama papa malam. Yahweh na yoko tombe la kelasi n'a pas eu na yo papa. Yawe tala proche ya kese na maboko na yo na yoko tombola. Yawe na yoko tombola proche ya fi na nga na maboko na yo papa.
Ozo mona makambo fo avancer mais tozo avancer te. Yaya. So moni pense comment on bele me pas ina yebele me ko kimba nzela nzambe te. Il y a quelque chose qui se prépare. C'est mieux neuf et moi. Ce que vous m'avez dit que ce soit ma case, c'est que moi, dans l'ingabima. Et ça, m'a dit que je n'ai pas ce que vous dit, le problème est que vous avez pleuré, pour qui me prend Zambé, pour qui me Zambé, quand même en Zambé. Jésus. Bonne mère le Seigneur. Pas qu'il y ait donné une prison, à peu près, il y a la voiture Libanda. Alors, vous dites que la tato est la nolaka. Tato est pesa que sengo, tato est pesa que kimia. Tout ça qui est de côté, les mêmes. Nous sommes tous les diables de Kamanga, nous sommes tous les diables de Kamanga, finangai. Nous sommes tous les diables de Kamanga, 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 nous sommes tous les diables. Nous sommes le monde de Zambé qui t'en a tombé le lot. Et que de coquette à ma scène, nous sommes si que Kamangana yo. Et que de coquette à la fin à Gana yo. Ton Zambé, n'a comme mon Ayesu. Yahweh n'a vu le Zambé dans ma voix. Yahweh n'a comme le Layo. Allo, Jésus. Yahweh n'a comme vous, ça n'est pas une yo. Nous sommes le monde de yo, papa. Nous sommes quand à ma yen de soya famille dans ma vie. Il y a beaucoup de gens qui sont en train de se faire pour que les gens ne soient pas en train de se pendant 10 ans ou 15 ans. Maintenant, je suis en train de se tu peux l'acheter dans un an ou que tu es en train de se faire. Je suis en train de se faire pour que les gens ne soient pas en train de se faire. Et si vous avez un point de famille, na yo le ka point wana. Et si vous avez un point de limite, yo le ka limite wana. Se vous avez visité la vie, vous avez un point de l'eau.
Tongo le laisse à la nouvelle départ à Yon Nzambe. Tongo le laisse à la Tongo Moko. On a encore raisonné que Nzambe, ça l'a comme au Colomoko. Ça ne l'a pas bolam. La Seigneur la Tongo le le. On semble la prière, on a conscience, on a condimanios. Qu'on semble la tête, qu'on peut nous tomber dans nos ensembles. Mais semble la seule conscience, on sait que mon amour n'a pas eu. Parce que quand on combat un mouma, on conseille qu'on se pèle. Na Seigneur semble la, nous en battons la yo. Nous en battons la fin à yo. Allez qui sont, ma misou sous ma kata. Allez qui sont, ma étape, quand on va misou sous ma kata, na yale qui sa yo. Ya tombe la yo, pamba te soki moto moti la tombe lio, ako tombe le selon longueur a maboko na ye. Mais soki ya lobe a tombe lo, ako tombe lo a l'infini. Na Seigneur sen an samba mona yo, na Seigneur mona samba ta la yo, do sambe li, na kombo na Yesu, nzambe na bibele papa malam. Ya wane eko senga yo mona fi nangai, ya wetele mo mo inangai, esika ma mamba fami nangaba krata nangana leka. Est-ce que ma telle limite la famille n'a pas dans les cas? Yahweh n'a pas zanga Yahweh, n'a pas zanga mobatseli n'angai. Yahweh n'a Seigneur mon avis n'angai. Yahweh n'a Seigneur mon abomo inangai. Yahweh t'as différence la vie n'anga na bande konanga. Yahweh t'as différence la famille n'angai. T'as différence la abomo inangai. Yahweh bango masala ngote po baeba kanzambe. Yahweh n'a kasina yebio papa malam. Yahweh n'a na yebio mobatseli n'angai. Yahweh n'a na yebio papa malam. Papa, yawe bango ba simba kangote, papa yeba kayote papa, kasingana yebio papa malam, kasingana zana alliance na yolombe, yawe kota finangai, kota likambo nangai yawe, na eko presento makamba mote manangai, pesa solution na finangai, pesa solution na bomo inangai, tombolanga selota me yawe, tombolanga selota me yolombe mobal, tombolanga yawe papa, tombolanga seladi masyo maboko na yo, tombolanga zamena mawe, Tombo la ma mosungi na Israel, mosungi malamu esase yo. Na bele yo mobateli nangai, na bele yo papa malam, na bele yo nzambe na bikamwa, mosatu na Israel, esase yo papa. Na pambo yo nzambe na bibele, na pambo yo mobateli nangai, na pambo yo nzambe na bibele. Yawe dimanche ale losa la dimanche moko ya souvenir. Yawe tere ko souvenir bolo mosali na vi nangai yawe. Yawe dimanche le lieu la nouvelle départ en Ghana yo. De le sambe la sambe sa la nouvelle départ. Sambe la dimanche le lieu la nouvelle départ a yo na sambe. Le lieu sa dimanche li boso ya moi doute. Le lieu sa dimanche le ya moi li boso ya moi doute. Se ma sambe dimanche le lieu sa la moi moko. Oko sa la bola mouna fina yo. Yawe na bele yo papa mala. Yawe na bele yo mosungi nangai. Hey, hey, yawe na mawa, yawe baoba bonga basala nini, baoba simba bolamu basala nini, baoba koma mapoto basala nini, baoba simba bamilio basala nini, baoba tonga ba kompani basala nini papa, yawe ngapena mona bolamu wana, bango basufo paso bayeba kayote, bango bakoma katepo bayeba kayote papa. Kasingana yebio, kasingana yebio papa, kasingana yebio mobatseli, kasingana yebio papa, je te connais mobatseli nangai, je te connais bien l'ombe nangai, je te connais bien l'ombe nangai, Yahweh, Yahweh souviens-toi de moi papa, Yahweh dimanche le lèvres à la dimanche, c'est moi qu'on a commencé le bolam, et ça nous amène au bolam, et bon, il y a le koumouna basanjoli. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Osan sambe na mawa. Osan sambe kasi na bato papa. Dimasha lele zala dimasha moko na koresene bola mosali na finanga. Neto la mana Yesu sambe na bibel. Na kombo na Yesu. Samba pambolangana yo. Dimanche lele zala dimanche ko pambolangana yo. Amen, amen. Bien-aimé, en Cana, Jésus-Christ a transformé l'eau en vin. Dimanche lele a changé, peut pas sinon un sengo.
Kotenye se deranja kabiso apwe se sengo na vina ngana yu. Po biso to simbi kisi te to simbi si li loba na ye. Ayo ki sa mwaka, ayo ki sa kabawe batele ya kayo soni te. Yango na sengyo beleme. O remersye nzambo yo na nyo swa sali na vina yu. Tala to lingite yo ka li loba na ye. Alo belo na nzela li loba woy. Ete li loba yo ko bimana tongo alelo. Ele ka dan le neya te. Ezo a keke cho, ezo a esika na mote mangana yo. Totsambeli na kombo na Yesu. Osali nzambe katina bato mobateli. Merci encore Yahweh na bibele. Bona victoire pe singa papa. Yahweh merci na nyoso sali na ngai. Merci bona une nouvelle départ on dimi ko sala na nga papa. Netsola mana yo nzambe na mawa. Na pamboli kombo na yo lombe. Na tiki mama li loba na maboko na yo papa. Lobela biso na nzela mohumbu na yo poni na tchongwa lelo. Papa nyoso koloba na tchongwa lelo bota mbuma na vina ngai. Ezo sika na bomo inangai. Na neto li kombo na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Kolo apambola yo fanda. Zo sala course na montre na pression bote na kombo na Yesu. Na lobi na pression bote na kombo na Yesu. Eske okokiko bete la nzambe maboko pona kotalisa monda tenebre ke il y a enje quelque part. Na lobi papa, ok, c'est le micro nangai. Na lobi, est-ce que vous avez dit que c'est le sou ma boko pour na kotali sa monde à ténèbres que ezana nzambe moko azali kolo awa oya pesa kanga pema oya pesa kanga makasi oya pesa kanga mema apeti ya kolia malgré nyonso nanu ekofisa mina vi nangai te me nzambe wana azosali langai na ndenge na ye. Pendant que monde a ténèbres, ils ont planifié, ba plan mabe, bazoka na koma ko renverser yo, mais nzambe azo sali lo toujours bolam. Webi bolam nzambe sali la kabiso bande konangai. Isala kake olali olamuki zoto na yo pasi. Zoto pasi wana izate ke nzambe ayebio te nzambe ayebio. Ayebio okomikuta ke lelo za nango te, melobi okozala nango. Puisque nzambe ayebike, un jour, il faut mutoyo, yo senga ki, un jour muto anape asenga yo. Loba mena bien. Tozo lobe la likolo ya la maîtrise de soi. La maîtrise de soi. La maîtrise de soi. Sous thème pour na bao bazo koma combat d'intelligence bitumba ya mayele ya muntu combat d'intelligence kolo pambola mutu moko tozo zela bande ko oyo balala kati 11h webi via mutu pwe simba. Il faut mon toit à discipline. Il faut mon tout à me priver. Il faut mon tout à inviter Batu Oyo ba éloigné ka e musika na prière. Il faut mon tout conscience na yesala. Ndeko ya interpréter akangami lelo na ordinateur. Songa bisweza na bande ko mususu. Net bao na kutana kina bango lobi. We mikro nanga sava papa nzamba pambolo. Le lobe bisite. Lokola na kutana kina bande ko moko mi bale lobi. Baza ba babenga Nigeria. Nono baza batu ya kote ya Nigeria.
Nigeria. C'est-à-dire que sur place, tous les qui naient à côté na YouTube, à Monica même ba vidéo na biso à l'obéme. Er na zote ya ayoki bralva zo frère na biso azo interpréter à l'obéme. Ezali ba free oyo ekoki kosala ke lobby mutu abunga te na Amerika atombe na video moko kaka na telefone na ye place moko na lobaki ke no poto ezalola te na poto pe batu bakufwaka balala kazala balala kalibanda abetelinga lisolo ya mwana na ya mobali azana 19 ans Eza si jena bisote yeko bakisa pemplis na vina Aebisi mwana na ye Papa, interprete Aebisi mwana na ye alobi He told his child and said Toye nga ina yo na mboka oyo We came here, me and you in this country Enote kepoke lobi ngana zala nandaku yo zala na prison Not so that I, tomorrow I could be at home and you in prison Soko uti class When you come back from school Mikuta nandaku Find yourself at home Uswa talala tapongi Or sleep Puisque soko preferi ke oke doko fana na muninga musu. Because if you prefer to go stay with someone else. Muninga wana ko zalape na bitumba ya fami na bango. That person could also have their own battles. Na pesepe example moko. I also gave them an example. Ya papa moko tobungi sana mboka. Of a father that we lost in. Kombone za laki shambo. C'est-à-dire que papa wana tika mwasi azolamba fufu. Father left his wife. Awutaki musala. He came. Alobia kendo kotala kamarati. He said that I'm going to go look at my friend. Zokande. Muto ya bwake la kie kake. The person who took abwake la kie nani soit esprit de mort. The person who took the spirit of death at him. Elongolie na ndako na ye. It removed them from his house. Akomika na kwe ya balabala. He came at the corner. Likolwe yindi. It started raining. Mbule banjo bete. It started raining. Balokota muto na moto. Babambie na se. They found the person got picked up and was on the ground. Bakati lole mwa munoko. His tongue was cut. Papua na kufasir place. That father died in that place. Umoni na vi. You see in life. Soko fandi. If you sit. Oweka motema nwe lupika ka bima. And your heart tells you to go. Il faut faire beaucoup d'attention. You have to be very careful. Eza na ko bima mususu. There are other places that you go. Obimika ka au. And when you leave. Police akangyo. Police are there. Okomi komituna. You start asking yourself. Soki hata na fandaka. If I sat. Eza na batu mususu. There are people. Mbongo na konti na ye. The money in their accounts. Esa la ke mutupasi. It gives them a headache. Malamu adepanse yango. They have to spend it. Tango isili. When it's done. Demo temekiti. That's when their heart is akumi called. Akumi batu akotefu. They start looking for people that Ilia deja comme ça. There are people like that. Kolo apambola yo. May God bless you. Eza lokola bandoki. It's like demons. So kiba lekisa kama kila ya batu te. If they don't pass on. Bazala kana kimia te kati na bango. They aren't calm. La maîtrise de soi. Eza na batu na mukili au. There are people in this world. Amindi makate. They don't believe in themselves. Malamu mutu mususu anji maina ndenga lukuta. They have to have others believe in them. Zamba pambola yo. May God bless you. Ava mutu mususu anji mayo. Before someone can believe you. Zala meziri ya kuminji ma. You have to believe your own self. Oza oblige. You have to. Yako maîtriser. To memorize. O yunyon son zamba chakati na yo. What God put inside you. Posa ya mutu. Somebody, what people want. Eko kiko bomisaye. It could kill you. Eko kiko longisaye. It could also make you win. Posa ya mutu. What you want. Na fandi na internet. I saw on the internet. Na moni bazo presente 5 garçons. I saw they were presenting 5 people. Moko azalaka na keti, mutuka moko amuke. One has shoes in a small car. Mususu azalaka na moto. Another has a batele makana kwe ya balabala. They stand in the corners. Swat, nakati ya mutuka wana. In that car. Mwana mwasinda azalaka. There's a woman inside. Po atire presence ya batu mususu. So that she can pull the other people's presence. Mususu ya moto. The one on the bike. Azaye moko. He's by himself. Siko tangu yozo ya okote na kati ya mutuka. When you go and get in the car. Bazo memayo kote ya mulili. They're going with you somewhere dark. Swata mutu ya moto pe.
If the person where they go, there are other people like when you come over there, they either bite your head, or they give you a big one, so that you can leave the car, or your money or your phones. Batuni mususu. They asked others. Alobi ngai tokutanaki nawo na prison. I met with this one in prison. Nasalai kaka demo na prison. I only did 2 months ago. Leto salaki connaissance. That's how we got connected. Dango na bimaki. When I came out. Tobengani naye. We called ourselves. Atekelinga kopoyo Yakob. He also sold this company. Yakokata bana basi ba machete kobotula bango basaki. Ndeko ya komi na nivo ya kubuma batu kuna ni. Akoza mtu akutana kinaye. It's because of the person he met with. Zamba pambula yo. May God bless you. Keba na mulili. Be careful of the dark. Mulili. The dark. Mulili. The dark. Mulili. The dark. Bandoki. Demons. Baluka kana mulili. They like the dark. Bamiyibi. Thieves. La plupart ya bamiyibi. A lot of thieves. Baiba kana mulili. They rob in the dark. La plupart ya batu bakufaka. A lot of people that die. Bakufaka na butu. They die at night. Puna ba doctor. Ask the doctors. Bakoebisa yo. They'll tell you. La plupart ya batu. A lot of people. O babelaka. They get sick. Babelaka na butu. They get sick at night. Pourquoi na butu? Why at night? Panda la nui. During the night. Eza moma oyo. It's a moment. Diabla yebi deja ke. That the devil knows. Memoire ya mutu. Someone's memory. Eza faible. It's fake. Abosani mwasi na ye. They forget their wives. Abosani mwana na ye. They forget their kids. Abosani mobali na ye. They forget their husbands. Butu. Night. Keba na butu. Be careful at night. Na vi ya mwana zami. In the life so of a child of God. Soki pupe koti na vi na yo. If there's a night in life, it's over for you. Butu. Night. Tukutanga verse mokuwa wa. Or read a verse. Uko comprendre. You'll understand. Pourquoi quand même nous avons permettre que oya natongwa lilo katika. Why God permitted you to come to church this morning. Chaque fois. Every time. O mustali na zamba lobaka. The work of God. So ki yo za connecté. If you're connected. Implice kubakisa mana vina yo. One thing could be added. Zambe apambola yo. May God bless you. Bazo tangela biso un roi. They're going to read for us one Kings. Un roi chapitre 3. One Kings chapter 3. Verset 16. Verse 16. Jusqu'à 28. To 28. Those that will come late, they won't hear. They won't have time to go back on it. Because we said that we're going to have to start preaching at 10:30. Tote le premier verset. For the first verse. 1 roi 3, 16 à 28. Est-ce que mon tabou moi moko ko lo belanga mena bien te? Eh, ola la kiwa. Oza la kina fete lobi. We were at a party yesterday. Lo belanga mena bien bande ko langai. Omoni eloko eloko yo yakakozwa na eglise. Okotika la kozwa ngo nil parte. La plupart même ya bato biso kote ya. Ba mususu ba pambula makamingi. Lobia zimbongo ebele. Abosani mema na mutoyo. Asaila ke deliverance. Who gave them the deliverance? Il faut faire beaucoup d'attention. Be very careful. Yangwana tolobaka na vie. That's why we say in life. Tango banjozwa. When you start getting. Reconnaître ata mwa songe ya lizaka muke. Remember even the nail. Pwete zambe ayeba. So that God can know. Na kobanda kosalela yo. To continue. Na ndenga mona kiyo osalela kie na muke oya pesa kiyo. You work for him with the. Kola pambola mutu moko. May God bless someone. Papa Riki oko bandela. Un roi. 16 à 28. Totangi na kombo na Yesu. Alors, deux femmes prostituées vinrent chez le roi et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit, pardon mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurions dans la même maison et je suis accouché près d'elle dans la maison. Trois jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitions ensemble. Aucun étranger n'était avec nous. Aucun étranger. Moi, je suis à Zolobake.
Mutu mususu azala ki pembe na bisote. There wasn't anyone between us. E puis na chambre tozala. And in the room that we were. Tozala ika kami bale. It was just us two. Fanda na se na fungole loko moko plaswa. Na chambre. In the room. Tozala ki. We were. Mutu mususu azala ki te. No one else was there. Na chambre. In the room. E puis si mananga kobota. And after me get hurt. Ye pa kuta maki deja na mwana. She also found herself with a child. Me koma. But how could? Problème est comme elle the problem that happened. Ah, bah c'est présenté le bosso ya roi. Here they presented themselves in front of the king. Peut-être roi après ça bango solution. So that the king could give them a solution. Roi nini obiso peto elinelo. What king did we come here to? C'est Jésus Christ de Nazareth. It's Jesus Christ of Nazareth. Le réparateur des brèches. Le roi des rois. L'homme de Galilée. Oya pesio makasi ya koyana toko alilokati na sika oyo. Oya bundela ko bitumba tango lalaka. Oyo yebaka te bisika kote bankere na yezali. Qui est tapé sur solution à ton gualilo? L'obélanga mène à bien bisicotale. Continuez verser, papa. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Et avec nous deux. Et ça n'a qu'à bisomi balé. Et le fils de cette femme est mort pendant la nuit. Moi, na ya moi si oyo, a koufi na kati kati yabutu. Ozo comprendre que awa na wutiko episoke na putu de patu bakufak na putu de patu babelak na putu de patu ba mikuta kake oya zalaki nango ekomi ya mutu mususu na putu de banduki basalaka changement ya pouvoir na putu de banduki. Pourquoi? Why? When someone's sleeping, they wake up with a headache. Pourquoi? Why? When someone's sleeping, they dream of the work that they're doing in the morning. Pourquoi? Why? Pourquoi? Why? Parce que mutu, it's because that lalak, when they sleep, azalaka na oya posta na kalukola zoto na ye. They forget what they me esprit their na ye, ama na ye, but their spirit, ezalaka na mutu a jeraka yango. Siko mutu a jeraka yango, ezan zambe, zamba koki kotika zoto a mutu e pola. Me esprit ya mutu koki kotika na teko pola. Pourquoi esprit ya mutu e pola kate? Pourquoi esprit a monté pour la gâte? Esprit est ça, oyo wapi. The spirit is what? Zambe to Yesu. A kufwela na ngomba ya Golokota. Oya kutama imilie. Pote diable asafu isa esprit ya mwana zambe te. Ndo mwana kitangu bachubia likonga. Bachubia swa zambeli. Makila na mayetangi. Un jour, azolo bana verse moko na Bible. Zoto ndebo zo nyokola eza envelope. Me esprit bokotika na konyokola ngote. Ndebo na katangu mutu akufa. Esprit ya mutu epimaka. Epimaka. Ekendaka na jugement. Eza mutu ndakenda kotelema liboso na nzambe na jugement te. Esprit. Kola pambola mutu moko. Kola pambola mutu moko. Na vina yo. Bundeke bandoki bajwaka na esprit na yo te. Don't like that the demons play with your spirit. Don't like that the demons can't walk with your spirit. I saw this woman. She's on TikTok. Mwana ya 5 ans. Na mwana ya 10 ans. And the 2-year-old. Bafandi na salon. Zokande na salon bafandaki. Voisin na yaza la kando. Zokande voisin asa bongwa ni nguma. Asa bongwa ni nguma. Bien aimé dans le Seigneur, Zala na vie de prière. Vie de prière est longue, saka batu bisika batu baloka kate. Vie de prière. Mouto a zo vivre na samokil. A yebi fale la prière te. Ala la kasambe la kate. Abi makananda kwa sambe la kate. Asimba ka vola, asambe la kate. A zongi ndaku, asambe la kate. Webi purko soko zongi ndaku ifo sambe. Na musalo kendaki. Okutana kina batwa science. You met with people of science. Okutana batwa religion ya ndenge na ndenge. You met with people from a different religion. Okutana na ba mususu. Basambe la kate. You met with people that don't even pray. Okutana mususu wa zandoki. You met with people that already
mission na ye ba pesa ye pona moi am futa ka bato ba sambelaka do mona ka muto azala ke na vie de prière lobi azali sou na vie de prière te akobi ko finga bato azo sambel kola pambola yo ke ba na butu ke ba na butu mama oyo soki alalela ki mwana na ye yake mwana kufi eske za problema na ngai yake azo mwana na ngai yakoma ya ye te bien de même yo etwala na yo ezana mutu moko ta kotika na kosale lango eternele mana kokiliawa yake yo kutabe ozo sufrir me mutu ozo sale lango ko permettre ango te pensa ba ko permettre ango te Zamba ko permettre ango te ko la pambola mutu moko nazo itali sa yo trois types de choses ya liboso za la maîtrise o na uti ko loba ao pourquoi maîtrise mutu tangu zamba pesa kaye il faut yeba ko maîtriser biloko zamba pesa mutu tangu zamba pesa libala il faut yeba ko maîtriser libala zamba pesa Mutu soki zamba memye na mboka meme otozana yo États-Unis. Il faut yeba ko maîtriser vitesse ya États-Unis. Moindre erreur États-Unis ont renversé yo. Kola pambola mutu moko. Kola pambola mutu moko. La maîtrise de soi. Tozana maîtrise ya contour ya salina yo. There's a self-control of your salary. Ya contour ya salina. C'est-à-dire, it means, tango zo sambel, when you pray, il faut contrôler. You have to control. Oyo zamba pesa yo. That what God gave you. Oya misat. The third thing. Tozana maîtrise It's the control ya promesse. Of a promise. Maîtrise la promesse. The control of a promise. Ça va promettre en là. God promised me. Batali sanga na ba prophecy. They told me the prophecy. Zamba prometanga mariage. God promised me a marriage. Zamba prometanga musala. God promised me a wife. Zamba prometanga mikanda. God promised me doctor. Zamba prometanga mabota. God promised me to kids. Il faut naiba ko maîtriser. You have to be able to control it. Oyo zamba lo belanga. Onga na yoka. And what I heard. Zamba pambola mutu moko. May God bless someone. Zambe apambola mutu moko. May God bless him. Soko za mayele te. If you're not smart. Na we tali komba. To what is a battle. Ya maîtrise. Of control. Soko za oza mayele te. If you're not smart. Okufa voilà. You'll die early. Zambe apambola mutu moko. May God bless him. Upie komba d'intelligence. Na kati na combat d'intelligence ezana mutu mususu na peso example ya bana oyo Rebecca botaki Ezau na Jacob pourquoi Jacob ayaki kokoma na niveau ya koyiba kopunda yena mama na ye koyiba lipamboli ya Ezau ebandaki It started in their mother's stomach. Bible Zoloba. The Bible says, when this mother got pregnant, Bible Zoloba ke, the Bible says, akuta baki na komba moko she found herself in a fierce battle. Me, ye, akuta baki mema na ba prophet, ba message ezo pesa melaye. Yet there were messages. Oko pota bana mibale. You give birth to two kids. Ya mibale. The second one. Ako konza, swati ya lake. Ya mibale, ako konza ya ya. Ako konza ya ya. Ako konza ya ya. The second one will control the first one. Ezana batwe bele kati na biso ao. Bazwa ba message. Mema na ndoto. Mema na bande ko balotelo ndoto. Mema mwasi no alotelo ndoto. Mema mobali no alotelo ndoto. Me soki peut-être olandela ya ngote. Ezalaka na aveglation moko ezalaka na eloko moko mfutuma moko bandu ki bakwa kela ka bati. Oposana ndoto balotela yo. Oposana accident moko salaka na sapongi. Après 5 ans, après 2 ans, okokuta malisusu na accident. Okoyeba te ke eloko nga na sina lota. Nde komelinga oyo. Yo ke eloko ekomeli papa moko. Na Congo. Papa wana
tikali na Congo. Mwasi aza na Canada. His wife is in Canada. Kukuta mwasi na Canada. When his wife came to Canada. Mwasi asali 5 ans. The wife did 5 years. Asa koti simikanda. She already put a change her nationality. She changed her nationality. Kati na kushanje nationality. Aye kukoti sape mikanda mobali. The documents for her when her husband etikali kaka et moi it was left out pote mi mobali azwa mikanda nyonso bazoye bisaye ke mobali a senté basi 4 basi 4 we bieza na mvutuma mususu soke badiko landa yo linga o maîtriser ango you have to control it. Le combat d'intelligence. Bitumba ya intelligence. Bitumba ya intelligence. Ce qui est poursuivre yo. Bien aimé dans le Seigneur. Oko kanisa ke mayele o yoza nangwana. Ndenyoso ya yo. Eza ya yote. Mayela batu mususu. Baba kisela kabango. Bando ki baba kisela kabango. Pourquoi na mboka na biso. Tozo mwana mwana muke. Ya 5 ans. Ya 5 ans. Azo manke mukolo. Azo finga mukolo. Na mwani mwana moko. Na ekolo moko quelque part. Bazo filme ye. Azo finga professeur. Alobi yoko kani na papa nanga. You're like my father. Yeah, I already know. When did it start that you could start? They said that.
mutuana bandeke kopesanga. Chaque personne nase ya mokiliao azalaka na grâce na ye. Lelo koloba mwasi azama pe na bala mwasi mususu. Mobali azama pe na bala mobali mususu. Mobali ozana ozana ilelo azana grâce na ye. Mwasi ozana ilelo azana grâce na ye. Oye pe akoya azana grâce na ye. Batumi bale bakotika la te kokuta mana grâce mo. Ozolo belanga mena biete. Biloko na solo bona tanga ngoje. Zamba pambola yo. May God bless you. Zamba pambola yo. May God bless you. Zamba pambola yo. May God bless you. Na lobiza pe nanga pambole la yo. May God bless you. Grâce. Ezala ka different. Grâce. Grace. Ya Joseph. Of Joseph. Ezala ke grâce ya repente. Na lingina kata matena ngi photo sambe. To koti na mwa dute. Mwa dute. Ezala ka mwa ya koba makasi. Soki wa ishwe na mwa dute. Ya ki wa prepare fin de l'année. Eza passe pour na yo. Tozo ke te faire fin de l'année. Invite distraction. Komba na yo zo uta watu. Ezo uta na mayele. Uta zo uta na maîtrise. Ya ki wa yeba kako maîtrise te fin na yo. Zamba sa pamboli yo. Yeba kako maîtrise yo zamba pesi yo. Même si que denye zamboy. So ki mi sa pinange zamba kasite. Bike kokweya. Bike kokweya. Zambe. Pata simba mut. Ama sana mut. Denge ba mindele ba mataka na fize. Il faut pe mut. A simba zambe. Nazana mongomba piente yako yemba. Yoka, yoka. Ndeko moko azoyemba nzembo alobi. Lo sambo ya ini minite pesibi yano. Ya nini ya pake? Ya pake. Lo sambo ya ini minite pesibi yano ya pake o. Na yemba te poninyo osalinga angolue. Lu osalilinga angolue. Ake pli lo kati na golobake. Mwasi alitanga makila simba kela mbango luwe. Anabota kimwana simba kela mbango luwe. Kola pambole la yo. Kola pambole la yo. Kola pambole la yo. Lo sambo ya ini minute. Yo kangape na zo change. Lo sambo ya kata chambere. Epe sibi ya no. En public. Eka mwisibat. So kina preparangwe za nzembo ya bia. Lo sambo ya kati ya chambre e pesibi ya no en public na yemba te poninyo osale lingango luwe lelo na lati vest na mboka na lati vest eza ngolute tika nzambe na ngaya pambola yo asale la yo ngolu koleka likolo koleka bandeko na yo koleka fami na yo koleka baningo kuti na etazini asale la yo ngolu please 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 please. Asale la yongo lu. Un jour, ase kisayo papa nangai. Ase kisayo. Ase kisayo. Ase kisayo. Atombo la yo. Ole kibo ye alopi. Alingaka kola kisanini. Te, lo sambo ya in minute. Epe sibi yano. Lo sambo ya kacha chambre. Epe sibi yano. En public. Na yemba tepo na ninyo. Osale lingangolo. Kola pambole la gabino akomi sayo longenge bunge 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 ozo tambola bwalo bime akomi pe munene bondeni oh nako munene tendenza makomi singange bunge bu azo tenda oh nazo tenda na zapato na ngaza ba komi singange bunge bu papa le na ngaza ba pambole la gabino pambola akenda ka pase ka ngoko sala ni nazo kenda se ka puske komi singange bunge bu nge bunge bu kola pambole la ngayo. Hallelujah. Hallelujah. Eza na bazemu mususu tango ezo yemba. Eza temonyaji. Eza temonyaji na yo. Ofani molubite. Mema dana zite. Lo sambo pesi deja biyano. Ilfo mindima. Ilfo mindima. Mema Yesu amindimaka. Amindimaka. Jean Baptiste papa amindimaka. Mena tango moni Yesu. Amindimili susute. Alobiboe. Voici l'agneau, c'est lui qui ôte les péchés du monde. Moi, Jean-Baptiste, n'a pas capable de dire que si je veux m'attendre à ce que ça n'est pas pour moi. Il y a que
Kaka vrai
faut périphérer ça là. Même si c'est pas pasteur, tout ça là n'a pas faux mais tout ça là. There are other things that we do. Kolo pambole langa yo. Papa Rick, na mama Jacques bino bokanga kaka suka. Nga na talie bandel puisque lo sambo ya e bandel ya onda tira ka muntu. Kolo pambola yo. Amen, amen. Suka na mosko ndel sali pito pale, ndel sali désordre. Na moni bande ko boko bakanga mina na mabende na lobime weza mfutu bato nini o moni bisike zate okozo ngata kute ah o peuple nini hoyo hoyo ndeko ya Europa loba na kotanga kombona etera sali publicité o peuple ya ndeko nini hoyo peuple nini hoyo c'est à dire que peuple atal asana nzala il faut que de stade ataliete il faut que atamakolo ah, Zambé. Zambé, il faut délivrer Congo. Maintenant, je vais parler de continuer dimanche prochain. On a été eu et côté. L'Obama amène à bien. Say amen. L'Obama amène à bien. Say amen. Ah, on a l'obéi au implicit et va se terminer à vie. Mettez l'anzambé, ma boucle, ma casse, bisous, Zambé. Au moins, on a vie. On a Zambé, pécio mouké. Donc, on a dit que Zambé, pécinga mouké. On a dit forcé. On a salé rare. Ndebisika ba pasteur bele ba sala ba ireri yangwana. Na te special banji mangai menzo kande banji miyote oso bebis. Kolo pambola yo. Pesanza me merci bisiko zali to sabe na komponese. Yoka bien aimé. Listen. Yoka. Listen. Na wait ali combat d'intelligence. In the battle of intelligence. Bona conclure. So that I can conclude. Mama Oyo. This woman. Azob sa Salomon. She told Solomon. Na lingi kaka mwana nanga. I just want my child. Na lingi bembete. I don't want a funeral. Na fina yo. In your life. Soko zopund. If you, when you're Bunda pweto long. Fight so that you should win. Ko bunda te pweto eshiwe. Don't fight so that you can Mema na musalo kenda. Even in the work that you Bunda na muke muke usalaka. Pwete lobi ose pela pe esunga yo pe kola pambola biso nyonso papa rikazo sunga biso na prière anatandanga pe na pema tosilisi na ngonga ya bien au plus tard 11h45 papa okati makambo nyonso tozonga ndako amen batu ya bilamba bakenda kosokola betele Yesu maboko makasi. Amen. Amen. Is there someone who is happy this morning? Amen. Amen. Butu is a très compliqué. Night is very complicated. The same way that this woman that they did. Basalie pitopale. They did an exchange. Ba pesie mwana zaki ya kukufa. They gave her the child who was dead. Okay, mwana na zaki ya yete. But that child wasn't hers. Bien aimé, eza na maye la batu mabe na mokili oyo. There are people who are smart that ba zela ka yo zaki tiba. They wish so that you could be distracted. Ba zela ka yo lala pongi. They're waiting for you to sleep. Po bango ba evre. So that they could work. Butu eza très compliqué. Tonight is very complicated. Yango na bien aimé eza très dangereux. That's why it's very dangerous. Mwana nzamba lala ka boye lokola ntaba. Eza très dangereux. It's very dangerous. Butu. Night. It's so that a child of God can be awake ata pendant 30 minutes. Even for 30 minutes. Tell God. Parce que zaka moment moko. Because it's a moment. Yango batu mabiba profita kaba e vrai. Where all bad people start working. Amen. Amen. Yango neze très dangereux. Yola la kapongi. Kola la kapongi te. Don't sleep. Loba la nzambe merci pour na maloba na peshi bisho. Words that he gave us. Lobala nzambe merci. Give God thanks. Pour ta pechio mayele moko oyo yebakite. Na midia lelo. Na kombo na Yesu Mashiach to bondelo no te Jésus. Tata merci pour na maloba na yo. Merci pour na nyoso lobeli biso. Na tongwa lelo. Merci Père éternel. Merci pour na malobo ya motuya. Merci tata na lola. Ozwe bisanga na makomi na yo moko ta yepa na yo bonga zonga lolenge moko. Tata biso nzongi lolenge moko te parce que pesi biso malobo et pesi biso mayele. O
opeshimisho malobo evandi katina bisho to comprendre tatana lola. Malobo elini kolobela bisho nini. Na kombo na Yesu. Merci pour na nyoso. Au nom puissant de Jésus. Ozanzambo kumbama. Na kombo na Yesu Mashia. Merci papa. Merci na nyoso. Merci tatana lola. Au nom puissant de Jésus. Ozanzambe kumbama. Au nom de Jésus. Bien aimé, aujourd'hui, bon Dieu, l'ensemble, je suis ensemble. You're going to pray to God and you're going to ask him. Le kakandengwa na te. You might not, you shouldn't go like that. Ça pèse en sensible. Give me a sense of wonder. Ce que commis la boutuna la boutaka na lo baka ne fils que 10 minutes, c'est pas inayo. Parce que le sambo na vie en moto est important. Le lingue ba tu côté abisso le sambo. Et même ma grâce moko likola moto. Le sambo et ma makambo yo sala ki na ngote. Le sambo et ma kalikola moto. Prayer brings things. That's why people have to pray. Papa kisaka makambo ezalate na vina ye. A partir lo sambo zo sala ite makambo ezalaki te. The things that you didn't have. Ezo ya na vie moto. Yamwala kende ko bondela tambe lo bala nzambe. Tata pesa nga makasi. Rendre nga sensible. Ce que est commis à Boutou, à ta 5 minutes, à ta 10 minutes, n'a le bac et pas inayo, n'a comme la soumassia, ton bon Dieu, le nom de Jésus. Père éternel, Pesanga soumakas, là ta force à bifler tata la lola, oué salaka et tata la kendeli, bosona zonga simate la combo la esso, Pesanga force tata la lola, ya bifler, oué kendaka li bosona zonga simate. Pesanga makasi tata wala losambo. Na lala kate na lala ndengu wala tata wala sala lobe loko mokwe pa ina yo tata la lola. Sela ngangolu na yo tata. Yako bonde la sela ngangolu na yo. Yako zwa makasi tango nyoso yako loba liboso na yo. Na zwa makasi wana tata la lola. O no puissant de Jésus. Na zwa makasi wala tata la lola. Na kombo na Yesu Mashia. Na zwa makasi wala tata la lola. Au nom puissant de Jésus. Merci, Nagios. Au nom de Jésus. Bien-aimé. People of God. Yoka suka makamboyo. Listen to the end of the things. La suka lango tangu mama wana. At the end when that woman. Basuye mwana. They took the child. Bakomye paya mokonzi. They came to the king. Yoka moto oyo mwana na kufaki. Listen to the person of Pula the luka raison. To find a reason. Alobi la mokonji. She said to the king. Albi mwano asayanga oya kufa ndeza ya ye. The child is mine, so when that guy is hers. Yoka mokonji, maye la mokonji. Listen to her. Alebo loko la mwano abomo ebino mi balebo so woye la ye. Eko sala malamu. It will be good. Tokataka mwana ngo katikati. Cut the child in half. Oyo mususo zwa ndambu. Mususo opa zwa ndambu. Bien-aimé, yoka oaza ki kolo mwala teza ki na bomoi. Wasn't the owner of the child. Moko Josu ida malamu. My king, you have a good idea. Eko sala malamu to kataka mwala ngoto pasule katikati. Yoka kolo mwana. Wasn't the owner of the child. Alobi te moko ziko kata mwala ote. Eko sala malamu. Na mwala kaza la bomoi pesa kakaye. So that we can, I can always see them alive. Mokonja vandi atali. Alobi, mamo yo mukolo mwana nde ye yo alingite makila na esala nini. Esopana. She doesn't want her own blood to be spilled. Bile me, ezana mayela batu mabe. People that are smart. O sa zuye loko. That are already cooked. Akomo luka asili sa yoti na suka. Elelo. And today. Biso to soke repondre bango. We're going to go respond to them. Na veye awa to tanga ki iswari mwona veye vendredi. On Friday we read a story. Samson told his enemies. Samson told his enemies. He told the people that were destroying them. I will treat you guys just like how you wanted to treat you. I will treat you guys what you guys did to me. People of God. You in this moment. You're going to stand up. You're going to go tell God. Everything that those people stole. Everything those people said. I was sleeping, I didn't know. When I was sleeping, I didn't know. Bango was in my hands. Cette fois-ci,
from this moment. I'm going to go take it away from them. All the out they took. And those that were in their hands. I'm taking him from his mind. Don't forget. Bible the Bible tells us. God says. I will take all of that and your enemies. I will give them to you. That's why. Just like how the enemies. We're going to go take everything. We're going to take what was theirs. So ki batika la ki na li pambo le ta moke biso to zongwa na ngambo la biso. So ki batika la ki na ba voyage biso to zongwa ya kana ngambo la biso. Parce que biso photo sepela ko le ka bango. Na kombo na Yesu masia to bonde le nom de Jésus. Belle me tele ma bonde la. Tele ma joie de Jésus. Tele ma bonde la. Tele ma loba. Tele ma loba. Tele ma loba. Tele ma loba. Tele maloba, na kombo na Yesu Mashiach, na kombo na Yesu Mashiach, na kombo na Yesu Mashiach. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Tata la qu'on récupère nyosuanga, na kei qu'on récupère nyosuanga. Ezopima, Nyonsu yangai, we kangamaki, na monda tenebre, na siyamai, ezo fungwama, ezo bima, ezo bima, ezo bima, ezo bima, nyonsu mwandoki, katanji, ezo bima, ezo bima, ezo bima, ezo bima, moto, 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 fi. Aïe,
Jésus, Jésus, Jésus. Maman Oyo, tant que mon linga moni était moi à langa koufie, mbala moko maye la zabolo a zuiché, alabi loko la moi à langa koufie, ye loko la moi à zabo moi, n'a fona changé moi noyo. Wala mon linga lali. Tala maye le mabe, wabandiko kanisila deja moto a zakine loko ne la maboko. Bele me salo lenge moko yo, yo za awa na Amerika. Ozo tambola, ozo li ozo mela. Moi évite batumo ba olingi lo boule. Vraiment. Batumo ba kanisa makamo moto yo ndinga osepela kula. To sala ndenge ni poto suki chef. Bien aimé, na fandi boy lobby na oyoka. Moi la biso abengi ngai. Petit sœur na nga bengi. Abila nga yaya. Na yoki camarade na nga mo asala Canada benga bi azul yo message moko. Abila ngai. Amoni bazongi siyo na Afrique na mwasi na bana bazongi siyo nga na bite eza ngate zande bango. Amen. Eza ngate zande bango. Alleluia. Bazongi sande bango. Bileme maka mususu fosa la deja mayele nango don nga na vandi na so tambula oke batumu baosa ni baosa barenyo ponanga. Et j'en ai dit que je suis évité. Je suis bien aimé, faut sambela. Amen. Pour ça, j'ai jeté dans sambela. Mais quand je suis sambela, je suis là, je suis jeté. Je suis comme je suis sambela. Je suis là, je suis là, je suis là. Pour ça, je suis jeté. Et j'entends que Oyo, et ça a été changé par donner Nyoso à Satana. Alléluia. Et j'entends que changé par donner Bato Nyoso à Kanisa Kelo. Alléluia. Mais dans Satan attaque à Kayo, attaque à côté pratique, on a un Néwala Yaka Pabo Mayo. Ce qu'il y a, Meki, il y a un bouton à Meka, il y a un Ayaki comme Meka, il y a un Ayaki à Boma Yo. Amen. Donc moi, le Sambo, yo Sambelaka. Et ça a été aillé, malgré Meki, ma coquille, on a tiki, on a bon moi. Parce que a kokita zongi ya ko sala kana ngoshe tangoto ke no sambela to ke no balanzambe nyoso bango baso kanisa e sika nyoso bavandi ba rene no sala hapona nga tata e bunga te makambo ba ba sala kina ngina mola ngo pala bango moko. Amen. Ngina mola ngo pala bango moko. Samisa solo ba na ko traiter bino ndemino bo traiter kinga. Amen. Amen. Dans le nom puissant de Jésus, ma caméra va s'aller qui gagne. Et ça, les bango, mon amour est pas la bango. Et ça, la loi, mon amour est pas la bango. Et ça, l'accident, mon amour est pas la bango. Et ça, la maladie. Aïe, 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 aïe. Par le puissant de Jésus, nous sommes au Panaponangai, nous sommes au Panaponangai, et dans la ville où il y a Iowa, et dans la banque aux États-Unis, pas au Panaponangai, pas au Panamoisinangai, pas au Panaministère Nangai, nous sommes au même au Panéglise, Zambé Nabikama, et Chekawan et Namonangonangabu Nabango. Batsida Wana, Namonangonabana Nabango. Na mona mona basi na bango. Na mona mona nibali na bango. Nyonso bazokana. Yake ngai ba refule ngai. Yake baboto langa mikanda. Yake ngana sabwa. Yake nalala libanda. Yake nasala ksita. Zambe. Omone la kaka bango. Balia na bango na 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 bango. Balia na. Balia na. Basambwa. Bazanga bisika kolala. Bazanga bituka kotambola. Bazanga biloko akolia. Zambe na bikamwa. Balia na bango na bango. Onyoso azokotela ngali kita. Oya sataki kombona ngai. Na monde ténèbres, na bandoki, oya satangi kombo bana nanga, asatangi kombo église, asatangi kombo mosinanga,
Balia na bango na bango. Azala ya famina ngai. Azala ba belle famina ngai. Azala ya wapi. Azala connaissance. Zambe na bikamwa. Balia na bango na bango. Baliana, Baliana, Bakota Mai, Bakota Zamba, Zambe na bikamwa, moi doute si la te, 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 na mona tenge bato ya bola kiboki, Zambe na bikamwa, kanya tama na sama kolona ngai, onyo sa zofana, na perdre musala, na perdre mwana, na perdre mwasi. Ya ke ngai ndena zawa ubeke papa moko a eglise ubeke akufa ube mama moko a eglise akufa bakosi oya zoloba popwa ka mofeso mema na eglise sambe na bikamwa ezogera bango ezogera bango ezogera bango ali ana bango na bango aya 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 eh tele bi bazo pazana aya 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 aya. Oh Lord, songa lelo, bila kibino bikoki. Songa lelo, bila kibino bikoki. Songa lelo, biskanyonso. Oh, basangana ki. Na kombo na ngai. Na kombo na ngai. Oh, kolia bino. Oh, kombo na ngai to. Shkakakakakaka. Moto na zambe. Moto na zambe. Moto na zambe. Ezo kota. Ezo kota. Ezo kota. Ezo kota. Oh, akside songa libino. Jésus. Jésus. Oh Lord. Jésus. Bien-aimé, tombe à l'oboko mobile l'icolo. L'oba simanangai. Alléluia. Tombe à l'oboko mobile l'icolo. L'oba simanangai. L'oba Yesu. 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 Bato ba sala ki liwa ponangai. Bato ba fongola ki mabele ponga la jinda. Bangonde bazinda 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 bazinda bangonde bazinda bangonde bazinda Jesus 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 yes Yes, yes. Bato ba tangi saki ma miso nanga. Bato ba tangi saki ma miso nanga. Bango moko balela. Bango moko balela. Bango de balela. Ba tangi saba ya miso. Balela. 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 Jésus. Jésus. Le ba kolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Bato ba bongisa ki maladi moko songolo pona. Bato nyonso ba bongisa ki maladi songolo pona ngai. Baba bongisa ki ngana bela. Baba bongisa ki ngana bela. Pote na koma l'esprit ba dépense. Pote na koma l'esprit ba dépense. Ezonga na bandako na bango. Na bango. Ezonga na bandako na bango. Ezonga na bandako na bango. Ezonga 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 na bandako na bango. Ekanga na bango. Ekanga na bango la nzoto. Etika bango. Etika bango. Etika bango. Ezala lokola molinga mina bango. Ezala lokola molinga mina bango. Ezala lokola molinga mina bango. Oh Lord. Yes. Oh Lord. Yes. Yes. Oh Lord. Yes. Yes. Yoka bongo lio nyama na kacha zamba. Mutu nyosa bongo lio ndeke. Mutu nyosa bongo lio nyau. Aba luka nyau wana, aba luka ndeke wana, mopanga na zamena kingo na bango, to zamena, ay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 a, telema nikolo zamela, poko jina mwadute mwadae, mwaya shande batai, mwadute za mwaya shande batai, mwadute za mwaya shande batai, mema na musala na yo. Oya kosakana nayo azoli ya pao. Mema na musala nayo. Oya kobudiswa azoli ya pao. Sala priyo. Aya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 y
Moto. Moto. Aïe, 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 Envoyé, envoyé, envoyé. Aux emplois comme moi, on a zamé la chambre na yo. Mutunyo sabongo linda kunayo cimetière. Mutunyo sabongo li chambre na yo cimetière. Mutunyo sabongo li salon na yo renyo ya bandoki. Moto kita na chambre. Moto landera batwasa na renyo na ndaku na yo. Aya ya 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 ya. Tala zo sabe la te ya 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 ya. Moto landela bango. Moto elandela bango. Aya ya. Aya ya ya ya. Aya ya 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 ya. Moto no sabongoli. Chambre na ngai. Simiche. Abongoli beto na ngai. Ekomi Sergei. Aya ya ya ya. Aya ya ya ya. Aya ya ya ya. Kokokokokokokokok. Moto. Papa wana banya unandengera bango. Daku na ngai. Ezope la moto. Ezope la moto. Les autres la moto. Aïe, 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 aïe. Moto. Fou. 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 Moto. Moto. Esprit de mort, sembelo. Sembelo, sembelo. Moto, moto. Fou, fou, fou. Moto na yo, moto na yo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Moto consumé, moto consumé. Moto tumba, moto tumba. Au nom de. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mère me bonde là. Yebisan Zambe. Ndako lange koma moto. Amen. Me chambre la lalaka. Chambre bana langa balalaka. Hallelujah. Me koma moto. Hallelujah. Moto le koma moto pour la nini. Hallelujah. Pour la batonyo sa mabe. Moto nyoso kwa ko luko la ndako shiko yo lalaka. Ako kota la ndako yo vandaka. Na kone koma moto kwa ko supporter moto wala te. Amen. Yangolo mola bato mosusu. Amen. So moni moto ya komika likoli kola na kono yebaka kutai nango. Ah. Yangola bonde la nzambe. Hallelujah. Lobala nzambe chambre nda kwa shikabala balala ke koma moto ebongo la ka moto. Oh no de Jesus. Hallelujah. Pisa de Jesus. Nzambe chambre na ngai. Iskabana balala ka. Iskanga ina lala ka. Iskamwa sala la ka. Iskabande kona ngatoza na bangona nda kula lala ka. Upela moto. Upela moto. Upela moto. Epe la moto, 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 Yoka nyonso, useleketa nyonso, bapese, bafurmi, eloko nyonso, ebongwana ke loko mabe, obandoki bachaki, woko seme maladi, woko seme kifizyon, woko seme pofrete, zambe na bikamwa, eyaba moto, eyaba moto, eyaba moto, moto, onode, Jesus, onode, Jesus. Lobala nzambe bombanga na makila nayo. Hallelujah. Afeke moto nyosa lukanga mona ngate. Moto nyosa lukabala ngamola bangote batela nga bombanga yi. Au nom de Jésus to bonde na kombo na Yesu. Papa bombanga. Tata laza la protéger na makila nayo. Que le sang de l'agneau est protégé nga bané protéger ndakwe protéger nyosa. Yanga la kombo na Yesu. Nyosa ge batama na makila nayo. Makila no couvrir nyosa na kombo na Yesu Mashia. Jala pona biso papa protection au divin tata la lole jipanyoso ya biso au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom
au nom de Jésus. Kendo lo balanzambo, merci pour la nyo sa saelio. Merci Seigneur, merci Yahweh. Merci pour la nyo sa sali na buto alelo. Na tombo ya lelo. Merci pour la nyo sa sali. Pour la buto, pour la kolala na ngai. Pour la tombo na ngana la muka ka pour la musala. Pour la bana na ngai, pour la libuta na ngai, pour la mwasi na ngai. Merci pour la nyo. Toto za malamu. Merci Yahweh. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé. Chaque vendredi, tous à la canne qui t'a délivrance, qui t'a vendu, tu peux combat qui t'a délivrance. Alléluia. Yakaka na kitwa na kuna neto tokaka. Kuna soto bandit de 23h juste que de 0h40. Kuna neto tokaka. Amen. Lingo monanaka. Osana ba probleme belé oyo senga yete lobo kwa nzambe agir. Yangwana ko zanga ka te na ba kita délivrance ya chaque vendredi na 23h juste. Ko zanga te yaka to sambele longo. Kuna to sambela ka mingi to sambela ka makasi. Rendez-vous sur vendredi na dimanche prochain. Ezana ba sije musu to lobeli te ko lobela ngo lisusu. Ko ba sije se belé. Amen. To bongi se bofrande. Sambela pon ofrande na yo. Bala nzambe na tino ofrande na yo. Sambela pendant 10 secondes. Le balan zambé offrande au présent sinanga yango na yen offrande. Ozo signifie présent sinanga pa ina ozo offrande nanga na yen nango. Tika ito mon nango. Oa créé yango. Na kombo na Yesu Mashia. Amen. Tu m'as dit quoi, quoi, offrande? Soyez béni au nom de Jésus. Soyez bénis au nom de Jésus. Soyez bénis, soyez bénis. Soyez bénis au nom de Jésus. Soyez bénis. Soyez bénis, soyez bénis. Soyez bénis, soyez bénis. Soyez bénis au nom de Jésus. Soyez bénis, soyez bénis. Soyez bénis au nom de Jésus. Soyez bénis, soyez bénis au nom de Jésus. Soyez bénis, soyez bénis au nom de Jésus. Soyez bénis au nom de Jésus. Au bon guise, offrant de nos esprits de mort. Bongisi 1 dollar na yo esprit de mort. Bongisi offrande na yo sambe la loba nzambe. Soyez béni, soyez béni au nom de Jésus. Bongisi offrande no esprit de mort. Loba na nzambe offrande na nga na etika liboso yango elongola liwa liboso na nga. Ma surprise nyonso désagréable elongwa liboso na ngai. Chale loko moko a cause sotto frande talo frande na ngai tika ya ko. Na kombo na Yesu Mashiya to bonde lo no de Jésus. Die mama ni salama. Die mama ni salama. Die mama ni salama. Sokina sengi akopesa. Sokina sengi akopesa. Sokina sengi akopesa. Liwe salamu shikabo moi na ngara. Sokina sengi akopesa. Sokina sengi akopesa. Banda koya. Sokina sengi akopesa. Nasolo mula liwa liboso na yo note Jésus. Na kombo na Yesu na longoli liwa ono de Jesu. Na longoli lobi na kobika. Na longoli liwa ono de Jesu. Na longoli liwa ono de Jesu. Na longoli liwa na kombo na Yesu na longoli liwa. Na longoli na kombo na Yesu na longoli liwa ono de Jesu. Na longoli liwa ono de Jesu. Na longoli liwa na longoli liwa ono de Jesu. Na longoli liwa ono de Jesu. Na kombo na Yesu. Na longoli liwa ono de Jesu. Na longoli liwa ono de Jesus, na longoli liwa, na longoli liwa ono de Jesus, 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 na longoli liwa, na longoli liwa ono de Jesus, na kombo na Yesu Mashiya, kumba matata na lola.
Tata na tombole ofrande epai na ofrande ezala peni au nom de Jésus. Na pambolo ofrande na pamboli pepe nyoso a chem loboko katikati na panye oyo. Tika ete mokama na mokama esongela ye. Na kombole Yesu machie siko mbongo uche ezala peni ezonga su mokama au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Est-ce que tu peux te la yes, ma boko ma kasi, misiko zali? Na le bibe te la yes, ma boko ma kasi, misiko zali? 11h52. Quand même, tout sali, quand même, effort. 53. Chaque dimanche, tu peux banda kolo, pendant quelques minutes, au plus tard, 11h15. Tosilisi Matea ou bien 11h30 tosilisi déjà makambunyons pour être tozo akata ya kosambela tozo banda service lelo soki ozo kende samedi musalate salaka jeune mi privaka olia kame matati 17h do fongole ole biloko nyonso ou bien koki ko sala même attaque pendant la journée ozomela kaka mai ozomela ti ya rouge ozomela miliki lekai e kusunga yo pendant des semaines, c'est-à-dire que avant moi douter cela nzambe quand même alongola nyonso bazo bongisa na ba mois oezoya misalisa bande konanga oyebi ba mikolo mboka baloba ke soki musunyeza makasi balia ka ngona mbeli kozela kaka teke posa la sacrifice ya vie nayo kaka poetozo malade kaka poetozo problème soki Daniel akutama na kolonga na bible zolo ba ke Daniel afanda ki pembenya ba mokonzi panda ke baninga ya Daniel bazoli ya misuni bazo sepela bible zolo ba ke Daniel abanda ko lia misunite Daniel afandele kaka ndunda Daniel alobi bino bolia o bino bozolia menga na yebi pourquoi na zomi discipliné mais les jours babwa ka Daniel kati na libulu ba nkosi bible zolo ba ke nkosi atali Daniel atali nkosi kosi aye ba ki adresse a Daniel te kosi atali Daniel abite o ya zaye bisote atikala ko lia pe bisote biso pe moyen pe to lia izate ndombo ni zambe abakisa me na kati ya nkosi kati na libulu pote maîtrise kota kati na nkosi. C'est-à-dire que mutu nyonso ya kutami kati na ukende musika soka za na stratégie te auto uchi koloba pona vina yete eza basi. Et puis Daniel Bible zolo ba ke chaque jour wazo sambela 3 fois par jour elongi ya kotala wapi na Jérusalem. 3 fois par jour. Pendant que Daniel abanda o sambela na ayeba kiteke mabe jour ekozwanga. Zoka nde mayelo ya zalaki nango bachaki ye mutu aliboso pwete a kontrole batu nyonsu ya zalaki na bango. A koza eloko wana nde bandeko na ye baninga na ye. Bake kotele mepa mokonzi. Chalua na mboka. Mutu nyonsu eza la premier ministre. Oya zana mboka oyo afuka melekeko. Oya kufuka melangote. Pa. Swata na moto. Swata na libulu wa bankosi. Swata babo maye. Et loko papa rika ou tu kolpe sa rekete moko alobike. Ya ndoto balote la kie. Webi, tanto pe sa ba rekete onde konanga sambelaka. Sambelaka mingi ya, sambelaka. Sambelaka mingi, fete attention. Sambelaka mingi. Sambelaka mingi, satana lingi yote. Esengono ezo sala bande kono mususu kanda. Bango koyoka kaka keno yoza laka na Etazini. Bamoni komisiko yoko za bomengo nyonsu a Etazini. Faites attention yaya. Faites attention. Ozo tambola miye baka ke ozalaka na banguna. Ozo tambola miye baka ke babundisa kayo. Ofandi miye baka ke ndenga na zaboye. Soki ko zwanga na fami na nga propreté, fami ya papa te, fami ya mama ye ko zwanga. Soki zwinga na fami na ya papa bi ya mama te, fami ya mobali na bota na ye, e koki ko zwanga. Soki zwinga ite, me mate ya kompanye na koki ko sala. E koki ko zwanga puisque société ou bien mboka mutu akutami soki ke no abenga mi ya nzambe te akobanda ko vivre makambu ya mboka wana ya loi ya mboka wana
puisque chaque pays ezalaka na loi oye kamba kamboka wana. Chaque pays. Chaque pays. Neti na mboka tozanga nayo ezana loi e kamba kamboka oyo. Ezana mibeko esala kemboko ekende liboso. Soko yesika obuki mobeko oyo bango batia. Pwete muntu asanje nationalité. Okozala pour bangote. Na makambo na Zambe pwete yo polonga. Il faut pe oye bakoma kobunda pwete obuka mibeko nyonso batia na famille nayo o batia liboso nayo. Sala keba ndeko na ngai. Sala keba. Zamba pambolo na domaine moko songolo mpakala. Lukape ofungola pe domaine na mususu. Zamba pambolo na vie de prière. Lukape stratégie nini? Okoki kosala ke vie de prière wana elata nzoto pwete obeta pe même ata une année, deux ans, trois ans, quatre ans sans que obelisa mutu. Oyebi pourquoi Esaou abomaka Jacob te? C'est parce que Jacob kote akendaka apambolama, Esaou pe kote akendaka apambolama. Na famille soki bino nso bozaka batu ya passe. Ou bien que kaka ozaka ka yomoko nde muto tombama. Bako boma yo avalage. Pourquoi? Misu na bango nyo seza likolo na yo. Manga ya kotela. Misu ya batu nyo seza likolo ya manga ya kotela. Menine tele misi manga. Nzete moko kaka. Bitape panzani. Mange bele na nzete. Seza lokola yo. Kati na yo riche seza. Kati na bana riche seza. Yo ndio za nzete. Bitape bana na yo. Soko za na vide priorite. Bako acheve bango. Tele malikolo to sambela. Pesa nzambe merci. Bande kwa social, mama Jackie Azawana, mama Elena Zoya Mpeshima. To lobaki na grupa na biswa WhatsApp, mama mamia kufelele kina ye ya karandeza. Atiki bana esali pasi, abelika kamuke, ifoto sambe la mingi. Bande kwa lwai papa lazana, soki ozawana, ozana quelque chose, tikele bisope. Pwete toba kisa tofuta eglise nano tofutite. Soko za wano lingi tofuta internet. Kutana na biso tofuta pe internet. Assurance pe basi batinde la kibiso factiri assurance. Ozo pe sanzame merci. Pwete denga salili biso lelo. Tosambe na kombo na isu. Pe sanzame merci. Yaya pe sanzame merci. Pesan zame merci pour ta zame alam. Hallelujah. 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 Shhh. Ozo tika musalano na maboko anzambe, nyonsu yayo na maboko anzambe, bana na yo. Bana bazo banda klasi disila. Toko senga ke semena ya suka. Boye la biso bana nyonsu. Soki. Ke mwana kozala ampeshe. Toko sambe la pona me. Toko senga ke bana nyonsu bazala akati na iglesi. Ozo sambe la pona musala na yo. Nda kuno to sambe na kombo na isu. To sambe li pona musala na biso. Na mboka o soki mtu azange musala. Papa izapasi. To sambe li pona basante na biso. Osale le biso ya mingi. Osale eti nzambe. Loboko na kolo na biso. Na nyonso tozo sala. Na basante. Na nyonso. Bitumba musaleza la musika na bana na yo. Landa priyer na ngasuka. Na pambo libango. Esengo na bango eza esengo wa iglizo yo. Chaque fois ke naka musala. Makati bafutiye zambe zo sala ke papa nangai aiba na kokanisa pona eglise tiketo salile bolamu opese makasi anzoti olongola makama ya malati ya baksida nyonso bazo prepare pona yeza la musika naye oyo azangi kimya pese kimya oyo azangi musala pese musala wazangi mikanda pese mikanda zala nzambe kati na ye maitrise to uchi kote ya aweza la kati na ye. Just sagesse pe kati na ipe bwanya, pe intelligence na kombo na Yesu Kristo. Totiki musala o tozana ngwa desmen na maboko na yo. Tiketo kamba biso kati na nyonso kino suka nango.
na kombo na Yesu. Amen. Zambe apambola yo betali Yesu maboko makasi. Tolobike service na biso.